Perturbation nyonso te esalamaka. Bawili Tafar. Asalaka nini? Asalaka kosala makambo wana. Orchestre biso, bana biso ekufa, bine ekufa nde mpona vieux Wili Tafar. Mais du moins bana oyo eza na maboko na ye. Nga mpe naza na bana oko, oyebi ti bana oke nt. Siko wana oyo eza nt wana eza version originale bapesi oyo. Version originale te, parce que bana oke version originale, mikanda yango ezalaka epa vieux Makoso. Bon, siko oyo ye ahérité version nini? Yo contredit makambo ya orchestre na biso, okomo contredit, okomo olakisa yango. Ye ezalaki contrat verbal bapesa. Est ce que obiki bande bapesa manda orchestre wana lelo ba 2 ebeta mpo bapesa yango mpona 2 ans? Soki vraiment ya solo batikeli Manda Chante pouvoir ya bana OK, hein? Proprement dit version originale, pourquoi bapesaki ye banzembo te? Manda aza na pouvoir te. Wana eza mbrima bawenge mwa chaud. Pouvoir ni bapesa Manda? Chapeau wana alataka wana, tosomango na Limité. Roi mpe nazalaka na ye, mais na kopeka susu mpe na bien te, mpo ndenge roi azalaka trop motu, ndenge azalaka trop. Trop Manda Chante. Mais roi ayebi ke ngambi nakosala makambo wana bien koleka bato tu. Roi ayebi. Koleka Manda Chante? Oh. Bo Manda Chante akosala makambo bana oke koleka nga? Impossible. Akotikala kosala makambo bana oke koleka nga te. Déjà bana oke nde bapesaka, nde bapesa ye na place, bapesa ye ti elobama te na télévision. Bomona ngai nayebi ke mokolo orchestre apesi ye, c'est bien, mais asali nini? Bobeti nini? Tokomi wapi? Dese ekoki ata balinga moto bovanda nango kaka. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation Dole, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Batata, mama mwando wapenzi, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour, bienvenue chez Congo Mokili Télévision. Aujourd'hui, je sais que vous êtes nombreux comme d'habitude à suivre notre émission. Bozalaki ebele bolandaka biso, ba appel tomonaka, ba SMS tomonaka, ya ba encouragement, ba suggestion, ça nous fait énormément plaisir. Lelo tokiti lisusu kaka na cadre ya ba investigation na biso mpona kodécouvrir babi culture, il faut eloba histoire ekokundama te. Toza wana mpona kodéterrer makambo pour faire comprendre aux gens qu'est-ce qui s'est passé réellement pendant certaines périodes oyo eza lié na culture congolaise. Lelo naza na invité na nga, lui c'est Jetou Abedi, communément appelé Jetou Bass. Bato ebele bayebi na komba Jetou Bass. Aza musicien ya bana OK. Jetou, bonjour. Ouais, bonjour Zolo, boni? Ça va, et toi? Ouais, très bien, par la grâce de Dieu. Meilleur vœu. Ouais, pareil. Pareillement. Déjà na troisième mois. Pareillement, il kaka. Voilà. Ok. J'ai tout. Histoire ya musique na biso parfois etondi na ba complication ebele, ba version de fait ebele. Toyebi te eza kaka biso moko bacongolais toza na capacité ya koéclaircir situation. Yo oza na bana OK. Okoti na bana OK comment et quand? Bana OK nakota na 2000, na 2003. Ezalaki orchestre bato nga nakuta déjà esalama. Nakuta orchestre, mais ntango tosalaka, bato tosalaka te. Ntango ngai nayaka na bana OK, moto akotisaka d'abord na bana OK ezalaka mama Poto na mama Germaine, c'est-à-dire mama Germaine atokufa mikolo, que son âme repose en paix. Leki ya madame Sassou, ye moto azwa abenga ve nsima oti bakenda kotikanga kuna na bana OK, c'est-à-dire barekomandaka nga mpo avant bana OK naotaka na inter na The Best epa Jean Marie Makutukala, mpasi aza, napesi ye mbote. Wana le seul orchestre oyo efutanga mpenza, do namona mpenzaki mbongo bazwaka yango kuna. Wana eza ntango ezali bapulumani te, ntango eza Intercontinental, c'est-à-dire nabeti wana. Mais avant wana nabetaka mpe na baempire bakuba, nabeti na baorchestre loka baeden Musika, baorchestre biso bajeune talent oyo oyebi kaka, tozali babienfait, basaint témoin, donc baorchestre bagénération quoi, voilà. Okoti, osali combien de temps? Na bana oke, depuis nakota ti ndenge kondo nsima atika biso, donc c'est-à-dire nabeta mwa ba 16 ans na bana oke, 16 ans na bana oke. Bon, bana oke ezalaka déjà ntango bake poto, mosusu batikalaka, ntango bazongi ve simaro basali bana oke. Mais bana oke, ntango naza oya série wana, nayoka kaka ke bavie na biso bantolongange, monsieur le bourgmestre, mobali ya Guilene, donc mogilagila bango moto asala wana. Nazomona ba VGG Fula Mambo, nazomona bamédard diamonika vie na biso aza na Lemba, nazomona bajoki sisi bapili oyo tokutaka na bana oke oyo baremota bana oke na biso quoi. Ocomprendre, bajeune mpe ebele toye na bana oke mingi mpe baye à travers ngai oyo mpe babiso, mpo bajeune ngai naye bana oke, nakuti bajeune mibale, Eme Mulenda na Epi Nzubi, aza mwana Batete. Alors nga ntango na ye d'abord balingaki kunga te, mpo fi alobaki: "Ah, bajeune mpenza na orchestre," mpo nazali na balox, bajeune mpenza na orchestre bapère boye, donc ekosimba te. Nalingi na makambo te, mais lokola mama nasalelanga makambo ebele na vie, arecommande: "Ozaka mwana nanga, tika ozala." Alors ntango nazali, nalakisi ke naa capable ya kosala makambo mama olinga. D'abord ntango naye na bana oki, ndenge moto aka kosala test yo, oyebi nzembo nini oyo? Naza na trois chanson te. Ngai na ya bana okoyeba banzembo netanga mama mwa mosusu 27 ngo pa so ndo moyen test ekuti eza te, parce que place na otali na edebese, tozobeta interprétation, répertoire ya bana oyo ezalaki. Alors ntango nayali na orchestre, bandimi nga. À partir nango ekomi tokozwa mwa drummer moko ya discipline te, ayebi mpe mosala lokola naki nazwi drummer. Tokoluka ata mwa soliste moko te, na ye mpe nazwi tilo. Tokomba bajeune ebele, tosala fierté ya ville Simaro. Ye alobaka na biso ntango aza na momo, yayebi je tout bo accompagne nga, nasala vie na nga en rose, ntina kosilisaka vie na nga nazala na bino. Esalama mpe bongo, okopana biso tokuti vie, mais ayebisaka biso ke bana oke baza bakondi 4, sauf kaka bango baza vanda mwana bapoto, mais baza oyo apesi mo vie Makosa ye. Toki mpe concert, baannonce mpe vie Makosa ali président, amati mpe Pepe Ndombe tozalaka na ye, vie Joski tozalaka na ye na 75 ans, vie nsima oso na bosani te, mpo 70 ans tobeta na Grand Hôtel. 75 ans, moto asalisa yango, je crois vie na biso Thierry Kabamba ya Palme Beach. Tozwa répété wana, ye moto abengisaka vie Joski aye, tobetaka mpe na Grand Hôtel. Donc nga na ba événement ave nsima yango na participe lokola 3 70 ans oyo epesa makambo, bazali na balox kutu. Donc 75 ans ya Thierry Palme Beach, et puis 80 ans tobeta na Showbase wana, bavictoire Matwana. Donc balanda mpena concert en live, donc félicitations. Donc ezalaki clôture ave Simaro. Ntango azali na tikita tikita cha azwi guitare, apesi chef de l'État. Wana ezali concert na ye oyo asuka ye mo asalaka jubilé. Alors na jubilé na biso, tozali na bakati wana orchestre, tozali déjà na baprojet ya baalbum. Tosali album na nga, asala album na bana oki ya Tel père tel fils, produire par ye moko vie Simaro. Malgré tout l'art ezalaka te, mais na barelation na ye yango mpe nazalaka fier na papa wana. Alobakaka je to ata naza te, eloko tokosala na vie na soki otie kaka ngai na okolia yango, naliaka te yango mpe nazali preuve ane yo moko yolukanga lozolo mpo ezalaka makambo ya koinforme nde mpe tokomi ebele mwa bana oki yango, tokomi ebele ata bawi bana oki. Comprendre yango. Lido wana mpe na bana oki oyo ya biso bagrand lu wana do mama oyaka soki moto auti poto aye as'intégrer na groupe. Mais côté mosusu mpe bato ya biro bazodiabolise ndeni eza mouvement na bino ti bavie wana te. Bavieux wana te, bavieux wana, bavieux nini? Wana bato ya bureau ti. Yo mingi makambo neti elekala bakinshasa na baorchestre, bureau moto ebomaka nini ti? Bureau moto ebomaka bastaff, bureau ebomaka makambo ya kosakana te. D'abord ti bana oke lelo ekoma na baniveau tokomeli lelo, eza bureau moto epanza bana oke. Bureau na biso bazalaki trois personnes na bureau. Toza na VRX Lusala, lelo akufa, atika biso, que son âme repose en paix. Ve na biso ye ntango azalaki na bana oke, baye bafuti ochasse mbongo mpenza. Donc tala kaka, batikalaka mibale. Tozalaki na vieux Mujos, autaka Empire, na vieux na biso Willi Tafar. Perturbation nyonso tosalamaka kaka bawilli Tafar. Asalaka nini? Asalaka kosala makambo wana. Orchestre biso bana biso ekufa mine, ekufa nde mpona vieux Willi Tafar. Même atosalaka émission na bajoski yana, biso tu toyebi. Ata mosusu bakolobela bato te, tobafandaka makambo, tobabomba yango ti wapi? Folobaka vérité ti mpo ve nsima otanga. Asali jubilé, tosali jubilé, apesi guitare chef de l'état, tosali tikitsa tikitsa, fala tika orchestre tikala yango. Nga azwaki cope naki Angola, nakei na bana mai, namona makambo na TV oyo bapesi orchestre. Via kozomanda na ye moko na idée na bazwi orchestre, bapesi yango moto, rien. Oh, mais yango bapesi Manda Chante te. Mais nabi nzela nano likambo nga manda yango elobami trop, elobama mpe kaka trop. Et puis nga so nalekaka na télévision, ifo makambo kaka bamanda yango ifo elobama. Tolobaki, toloba biso makambo ata totala lelo, biso tomosala na page mosusu. Bokoloba te nini boye, histoire yango bokomi yango na ndenge na Oyoka mpe manda, oyoka manda yango na bana oke na ye, nayebi te. Malgré to batie biso ba 21 na bacorona yango, babiloko yango, oyoka yango lisusu. Mais du moins bana oke eza na maboko na ye. Nga mpe naza na bana oko, oyebi ti bana oke nt. Siko wana oyo ya nt wana eza version originale bapesi oyo. Version originale te, parce que bana oke version originale, mikanda yango ezalaka epa vieux Makoso. Bon, siko oyo ye ahérité version nini? Yo contredit makambo ya orchestre na biso, okomo contredit, okomo olakisa yango. Ye ezalaki contrat verbal bapesa. Est ce que obiki bande bapesa manda orchestre na lelo ba 2 ebeta mpo bapesa yango mpona 2 ans? Botala, boza bapanzisa yango, botala baimage na bino, bosala baémission, bolobaka to te. Bo 2 ans ekoki, vieux apesanga mpo na 2 ans, so na 2 ans ekoki, natikeli Karmapa oyo, natikela Redi. Boyoka yango te na matoi. Lelo tokomi toboka ekusu bientôt ba 3 ans mpo vieux atikelaki orchestre avant aza en vie. Atikela ye te ntango akufi te, ntango vieux aza déjà en vie. Tokosala ya temps wana masolo bana obeta yango. Ye moko abaki ke bana oyo ezalaka nzuku, balia yango na mokolo moko te. Biso eloko tokosalaka, l'essentiel ke miziki ya Odemba ebunga te, nkombo ave Simaro ebunga te, nkombo ya Pepe Ndombe ebunga te. Est ce que bato bakoka kosala yango? Bazali fo ozala courageux, ozala makambo wana nyonso. To nalandaka émission na vieux Joski. Vieux Joski alobaka boye: mokolo basalelaka vieux Simaro lettre, moto asalelaka vieux Simaro lettre, vieux Manzenza aza vieux, aza na inde 3. Soki wana omona ye, nga moto apresentaka vieux Manzenza, c'est vieux Simaro na Isange 231. So tel carte d'électeur nanga ezalaka na nini, na adresse ya Isange 231, c'est-à-dire navanda wana 3 ans, pale moko na vieux wana, poète Bauba Bendela Congo Simaro. Mais moto apesaka ye lettre avanda eza Manzenza. Na orchestre na biso, bato babundisa mpe bato ezaka bato ya bureau. Neti ngai nabundami na orchestre na trop, osomoni bando olinga mpo tosala mosabi. Leo vieux Simaro aza te, moto ya bureau moko abeta guitare, moto ya bureau aza na orchestre aza te. Mais tovandi, bango bazotala biso ti tobetaka. Ngai nabetaka na ngai, bato babeta, batie bandeko komi bana oki ekomi lelo ebele mpasi, bato bakomokenda wana ndenge wana wana na bana na bato no bazala tambola. Vieux Sima tozali de ngai na vieux na ngai Gode Mayala, place azali oyo bayebi masolo bana oke, bayebi ke tozalaki deux personnes tozatambola na vieux Simaro, deux personnes tokota na pala vieux Simaro, deux personnes tokota na chambre vieux Simaro, pa bato ya bureau, bato ya bureau. Bon, vieux Simaro atikelaka biso accès bato ya bureau nani yango moi, bato ya bureau mosusu mpe bakomba makambo, akota ntina na bachambre ya vieux Simaro ya bakisi ebwaka makambo, bakisi na wakango na liso na wakango na mona wana bana oke. Na ndenge nini? Na ndenge ni misiki na bale ndenge moko ti kisi namona wana bana oke yaya, c'est-à-dire oya obetaka no eloko te, osalaka eloko te, mais osomba voiture liboso ba musicien ya normal. Eloko etya biso trouble, bato ya bureau, bato balingaki kikone trop, babia Amanda courage, takota babureau, tobenda eloko avi akokisi 80 ans, tika. Manda ifo azala mpo via kolia, via koliela makambo ya manda. Mpesi moko azali na mbongo na ye, sauf que azali mokongo nde azaloba na biso ka biso tout. Nga soki nazwi ata 50 000, omonaka nalataka coupe na nga ya chocolat, mais yo soki ozwi kaka ata 20 000 apamba, kosomba kete ya sika banini. Yo okoprendre déjà place vieux azalaki. Vieux azalaki déjà baoba, asala bakosala, aprépare biso, aza babiso, aza njete, faut toningise mpo makasi ekweya, mpo tobimisa mbongo, faut toningise, faut opesa ye mosala, faut koyele ndeko moko ezali boye boye, elema masolo. Bato bazoyele obike ye mpo ozala bien te, faut osala boye, ye faut azala te mpo yo ezala. Makambo wana elobama. Orchestre na bango ezalaki ya bango, biso tokutango na orchestre na bango, mais bata bureau te ndeni mpe makoso nde ya Kinshasa boye azala mobu, eza mouvement na bino, eza ya biso. Biso tosala mouvement te. Badisque na biso tosala salle d'attente, tosali encore et toujours, toyosala GDMR, toyo kosala wana fe na biso nani, DG ya Airtel quoi, Alain Kaasha, ye moto asalisaka album wana GDMR. Après tosala ya suka, Ma prière, ebima kutu te, toza nango ti. En parlant de Makoso, vous ouais. Tout à l'heure, Makoso et tout. Makoso, n'a posé question pas avec Joski concernant Gabi. Bon, est-ce que bana ok bayaka mpe ko rendre visite et tout et tout? Abi te, abi naza na bon souvenir moko te ya bana ok. Mais bino, yo osali 16 ans na kati ya bana ok, est ce que otala jamais koyoka ata lisolo moko boye du genre: ah, tokende kotala, to rendre visite ata eva vieux Joski par exemple, ou bien moi prise de contact moko boye mpo na vieux Joski? D'abord, vieux Joski azalaki déjà ndenge aki deyaki sasa, azali maladi, donc ye akotala bato te, bato nde faut batala ye. Yango to biso tout à l'heure, nga na vieux Simaro mbala moko. Na wa bakendaki makambo oyo ezalaki makambo ya bamiziki, tokendaka wana. D'abord, vieux Simaro ye moko atalaka nanu bato, po atambolaka mpe atalaka bato, okopa vieux Simaro mpe atalaka bato. Vieux Makoso azalaka en forme, azalaka mwa chaud partout ye azalaka. Donc vieux Makoso auti poto, aye ata aza na hotel, akoya Lingwala, akopase journée na ye wana akoya. Donc ye azalaka bongo, mais tokɔtaka bana tokozwa mbongo ebele, kolala kolamuka. Ntango bave ndombe bayokufa, je ezobaluka bato ya biro kaka, biso bato ya biro moto basala makambo oyo nyonso. To baya na okendaki se tovoyage, concert moke Afrique, bobeti trois concert, bozonga boye, na trois concert ya 1400 $. Mais lelo ekomi baye badiabolizaka vieux, bato ya biro. Mwa mina miso voyage Afrique, okei, ozongi boye, bapesa ya mosusu 100 $. Okopa ezali bato ya biro, c'est-à-dire moto ya biro oyo biloko toka na bali olingi voyage, aza mpe na bamisien na ye. Moto ya biro ko ape na bamisien mpe na ndeni tokende yo mpo okende, faut opesa nga na déjà autant. D'abord ngai esimba te, ngai naza le seul mission, nazwa basuspension trop na bana oke. Il semblerait eza bavoyage mosusu kutu osuka moto mbunda tikali, mais motu moko boye kaka boyebi te. Oh. Na bingamu tovoyage lobi, tovoyage mpe na lobi, tovoyage lobi, tokende ye voyage lobi, mais naye mpe pape nsima wa mosusu mpe bon fale na nga te, mosusu natambole mwa bikota kuna, basalaka nini, vieux abimi, akende atamina quelques minutes, vieux abengi nga, batiki nga epa na ye. Alors j'ai tout yosakana ngo nde répétition te pani na nga tuna voyage te. Ah, nasali nini? Mwa mpe nala voyage te ko, na voyage te, mais Nzambe aza juste. Oye pourquoi Nzambe aza juste? Lelo vieux nsima wakufa, biso toasista mwa trop makambo neti lelo vieux biso akeya mpe manene ape aza na noko nde mwa chef coutumier. Vieux nsima azala na noko nde mwa chef coutumier. Nazela nalingaka kolanda maloba wana oyo oncle wana alobaka, chef coutumier ya famille na bango. Ayaka lobaka mokolo wana na Isange, alobi mutu nyonso to ayebi azwa eloko ave ya Simaro, azongisa. Nga naza chef ya famille, nake oyo azwa eloko na ye azongisa, azwi oyo aza na eloko na Simaro tata azongisa. Nake mosika te, mai atokaka mai na pompi, bino kosakana makambo. Ye moko azali kumutu, atokaka mai na pompi, mai yango ebomani, mai pene ya pompi, ye moko ameli nani. Oyo bino bato bazalaka ne bato ya biro mosusu bakima ti lelo baya te, bakima mpena bapoto tokoya mpe te. Oyo amelama ya komona makambo na ye, ozwaka eloko ya mowe, mbongo ya mowe, obomba kosalaka boye. Nga naza fanda boye, esimaka simbisi nga mbongo ya mosusu. Bon, c'est tout sente, mais faut tosoma sente ya sika, toteka oyo mibale. Ake mpe nateki sente. Parce que 1200 ya veste moko navandi na yango, premier jour, deuxième jour, troisième jour, mena natuna mena maître tartar ya 3 ba 1200 mena déjà 2 semaines yango na maboko, nakolia ata 50 te. C'est-à-dire nakopane te. Mwa mena papa, me mbongo yango ezali simba, abakiseli osu simba, bosani te simba. Me nazongisi mena ovandi mena, oh, via bosanaki awa papa, eza biro baumela te. Toza biso tobeta, biso tozocontinue, tozosimbaka bendela komba vie bango mpe bacontinue. Bientôt toza na une année na ye et 2 ans ya vieux Simaro, parce que anniversaire ezalaka le 19 mars. Le 19 mars wana sikoyo ya botama, azalaka poisson, aza mwa trop, yaka aza kokandi makolo makambo nini te, azalaki soki alobi. Il semblerait ono babirongo, ils sont allés trop loin, bamosusu batiaki vie na kisi, tout ça, likasa, makambo nyonso baloba ye azosala. Oui, batia vie na kisi te, batia même famille mpe bayebi yango. Biso totiaka motema, babi bon, bamise baleli trop, totaka Lubumbashi moko boye, bazongisa biso boye, tosutuka boye, moto ya biro asombi voiture nde tolela na mbongo na biso kaka ya pasi. Moïse moto apesaka mbongo wana, mbongo na biso ya pasi, bino bando osombela bavoiture. Wana musicien te, mais moto ya biro fe na biso Wili Tafara azali te, nayebi kaka otala nga, olanda émission, ayebi mpe nga mpe nazalaka na nga bongo, ezala yango barepasse, mais faut toloba. Ye nde bosala bagwa, ye nde bosala bagwa. Yo oyebi kaka ti. Makisi. Asalela vie gwa. Oh, asala te nini, ye nde koba botika te, ye moko mpe fi ayebaki ke basalelaki gwa. Moloba nde totiaka motema ntango Makoso azwa bino, ah, vie Makoso azwa esili, donc bureau echange, ovie Makoso azalaka boye, so akoti bureau wana, donc kofutama ezongi ndenge ezalaka. Vie Makoso aye tititititi. Ye basaleli egwa. Afandi, toza na espoir asuka epa mwana vie Simaro Salomo, c'est-à-dire ata makambo moi biso obeti miziki, tomona biso mwasa vie Simaro ye makambo ya miziki te, okata nanu kuna obe guitare na accordé bien miseni na ye te, tomona yango te, ata mwana moko mpe tomona yango te. Mais espoir ezalaki loka tomonaki bon, Salomo déjà nde azali wana, ye alandelaka mwa makambo ya vie na ye. Espoir ezalaki mpo na ye, ayebi mpe tolela Salomo biro, Salomo bauti poto, ayebi ngai naza na Kisasa wana, bato wana to bakofanda, biro ekochange, Salomo aye. Azwigwa. Afanda, afanda, tozosalela moto alelaka te, ye mpe Salomo mpe alemba te. Nga nalafanda mokoso na télévision, naotala pena bo natali na roi akoma manager ya Manda. Akoma manager ya Manda. Bon, eza bamakambo ezala miziki, tokokaka kosala makambo yango. Nga sepelaka nde mpo bana okango ekomi trop na yolo, bamona so bana oke mosusu ezali wana, natunaka bango, aloba to ya vie Makoso, toke bamasa mosusu baboya bakotia bana oke bango batia ma odemba okopane. Nga naza na bana oke nt totombola bendela ya Congo ti poete aza baoba omona moto na nga te na 24 ans. Patrimoine ya mboka. Oh non, soki vraiment ya solo batikeli Manda Chante pouvoir ya bana oke, hein? Proprement dit, version originale, pourquoi bapesaki ye banzembo te? Manda aza na pouvoir te, wana eza mbrima bawenge mwa chaud. Pouvoir ni bapesa Manda, chapeau wana alataka wana, tosombango na Limete ti tosombango. So otali clip ya mapri ya nini ya encore et toujours, tosomba chapeau wana na balimete wana, baidéologie kaka te. Bon, vie fo mwa kan banini, tosala ngo na intere ya nango chapeau ti tobanda kolakisa mpe bachapeau bapesi moko, bazapesa ngata babiloko ebele, epesi moko, apesanga repas. So tovandi biso natikala mona nanga teke via ye baleo, tokosala kisi te. Biso eloko toyei kolongola, chaque mardi tozosambela, ata tokorepete te, chaque mardi tosambela mpena basango bauti Notre Dame baye, tosambeli bonso, bofukama, boyokama bagenoux. Mais bon, sikoyo bino chaque mardi bosambela, mais baotia bino kaka na kisi, sikoyo osambela, bosambela nini na nsima mabe? Kuna babundisaka bato, omoi bato babundelaka baninga nde bababundisa kuna na motu fa aloba te. D'abord ezali orchestre bakongo ndenge eutaka kala kuna, ye moko azala babiso, toza baswahili mibale na orchestre wana, orchestre na bato tu bakongo. Oh. Même bana oka liboso peti ezalaka bakongo na bakongo, ozwi ve Makoso mokongo, ozwi ve Joski mokongo, ve Ndombele moto abandundu, ve Simaro mokongo, opa baviana nyonso tu, bave Shakembo, donc bazali bakongo nde banda bana oke banda namonaka baluba bazali mibale ya Olivier Chimanga na ve Dawa, ve na biso Dawa Lusamba, baluba bazali mibale, baswele mpe mibale. Donc eza makambo biso tobundaka na biso na baprésident na biso te, po bango babongisi biso da banzela, bango basala biso nzela. Banzembo biso tobeta na bana oke esala esimba te minute na normal. Lelo nzembo efeza 4 minutes, 8 minutes akuti okiti soko na matata, c'est-à-dire ozosenga mpena mokolo kese te, papa, tosikitisa boye mpo eza boye. Déjà bango bazosala nzembo moko kapela boye, nzembo moko 19 minutes. Olekisa wapi? Na chaîne ya lelo olekisa, tokoma lelo so na plusieurs chaînes. Lelo olekisa nzembo yango wapi, na minutage nini? Okoseli bino boza wana, bozoloba kaka bureau, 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 bureau. Ekomi système ya Wenge na voyage soki ya Nairobi, soki nini. Soki na minute oyo bainstrument na bino, o payeno moko instrument, bainstrument limwe e boye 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 wana mpe kaka bureau mpe kaka. Instrument omona bana oke, c'est-à-dire bato tozaa pembeni na vie, moto aza kosala effort akanga vie, donc akobamina pire petit ya vie, bamonaka baninga mosusu te. Boza matiti. Tosaka na makambo wana ofanda, et puis bainstrument biso nde ebungi, kasi miseni osima instrument, bato ya bureau mpe kaka ti natali soki moto asuka apesa instrument na orchestre. Vie na biso Sylvain Eboma, mwana mama, place azali, napesi ye mbote. Vie na biso Sylvain Eboma, moto apesa biso instrument suka awa, ye wana. Instrument bana komoke komotyama matata. Ntango toyaka na bana oke, tokutaka bana oke na instrument na bango, tobandi obetela yango titititi. Ya deuxième tour, moto ayopesa biso mbongo ya instrument, c'est Chetemba Kayembe. Ntango tobetela nzembo, amemi bavie na Afrique du Sud, bakesala clip, baclip kuna na Afrique du Sud, apesaki mbongo ne bia ye bambongo. Napesi Chetemba lokola amoni makambo ya instrument. Tozalaka ngai na Gode oyo, naloba na ngai na Gode, bamosusu bazalaki bale devant trop, c'est-à-dire balinga place bango bazali, bamosusu bakóma te. Moto azokanga vie na ndenge ne lelo vie aza te, okangani nosakana soza moto akisi ke ekanga nde président de la République, okemi nokangi fatigue ba oza te. Lelo tala nde oza api lelo, mawa trop. Mais biso tozocontinue musique, eza baréalité ya vie. Nzambe akosaka te, Nzambe aza juste. Oyo atosaki akolia. Mpe nsima ayemba na nzembo moko boye, alobaka soki botunaki, faut bajeune botunaka baquestion epa bapaka. Soki paka moko abungi na mboka, deya yoka bibliothèque mobimba ebungi. Oyo atunaki to akanga ye foto te. Ngai natunaka, natuna mpe na bibo ndenge tobetaka na yo boye, biso mpo tobeta banzembo na, il faut tofuta droit. Abi non, boza na droit futa te. D'abord ngambo naza patrimoine ya mboka. Eloko bokosalaka epai na bino, bokomi kaka auteur compositeur Simaro Masia, parce que atanga na kozala nga te, bakoko na ye bakozala nango, barobeli bazali, bamarte bazali, bakevin bazali, ala bakoko ebele. Reconnaissance wana. Nga nayebi famille avec Simaro mobimba. Bato mosusu bayebi te, ata bango tobetala bana bayebi te. Et puis bango famille mpe bayebi nga bien, bayebi nga benaki oyo mwana na biso. Okoba baniveau tokomela, nakofanda soki nyonso ofundi nga mpenza, nakelanga epai leki ya vie Simaro wana. Mosusu ya mibali nde azwa chance na bango te, mais ya basi bango tout. Donc katisi na ngamba nolembi, koke kuna olemwa, donc voilà. Parce que na cadre sika ya baadministrateur, normalement na objectif en tant que baadministrateur, faut bato moko faut bazala mpe soudé. Une période moko boye, ah non, bamusicien ya bana ok bakimi na poto, bango tout. Est-ce que ezalaki ndenge wana bakimaki kokima? Bakokima bango? Wana biso tozala te, parce que biso toye na bana oke na 2003, ntina nde tosukisi na vie boye. Mais toyoka lisolo, mais ye moko vie aloba na biso, bakendaka poto. Moto akimaka te, producteur, ocomprendre, producteur fala libérer bamusicien mbongo mpo bazonga. Producteur nde mosusu mbongo, makambo akende osala kuna, mbongo erate, apesa nde vie nsima o mbongo na ye. Vie nsima akoka nde abina nde ofandaka na poto te, mpo vie aza olingani makambo ya poto te, nde vie azonga na ye moko. Asundoli bamusicien. Bamisusu ekomaki bonga, nazozela baselanga koli, donc tout batikala kuna, moto atikala, moto atikala te. Et puis faye bazwa badroit na bango pa producteur. Producteur nde atika bamusicien, oba moto akima te na bana oke, moto akima te. Et puis torate mpe bavoyage yango mpe na bana oke, totonga tokende poto, ababi deya toza na Kinshasa, esi basombela biso bavoiture na orchestre, toza kokende 4 personnes. Mpe Patrick Mangasa yebi, tozalaki ngai kaka oyo, Gode, Aimé na nani, na Gode, Aimé na Epine. Siko talaka bapoto moko boye, mais na bana oke, me bachange biso bakombo. Ngai na moswahili, me naza so kombo ya bakongo sasu safu. Comment ça? Oh, comment ça? Passeport na yo, producteur Yves Kambala, tobeta 70 esimba. Mpo tokende sikoyo poto, toza nano na diabala so da tala voiture na bino ba préparer bino mpo bokima. Motu mpo akokima aza te. D'abord biso na Kinshasa tovivaka déjà bien, kutu ye mosusu banini edépendre nde na bato yango oyo oyebi kaka mirate na yango mpe erata na yango bambonga bato ekenda. So yo moto abitaka fila biso Willy Tafa azwaka déjà mwa makambo ya bangulu ya bato. Moto ya bureau, ta moto ya bureau de atiaki mwa trois personnes. Yo miso otie eloko te, mais atie mwa trois personnes. Soki ebeta poto, futa mbongo, omona fe nsima afuteli yo niongo, afute moto ya bureau mwa niveau baolingela moto ya bureau. Wana ezali nango naturel to likasa kaka? Oh, bongo mona osukolika mai ya pompe oyo bafuteli niongo. Bon, na Kananga nano tokenda 30 juin na Kananga, tovandi na Kananga. Vital Kamerhe, anniversaire avie ayaka te 70 ans, mais bainvitation etambolaka déjà. Tokóma pena pena ba mwana soni kaka boye, okutana sikoyo yo Vital prêtre, okutana sikoyo na poète bandosama avi. Excuse nga mpena ndenge nayaki te concert na yo, tala kaka donc limbisanga nde nayaka te, mais quand même ozwaka enveloppe te. Nabia nga moni makambo ebele, yo mosusu tolobaka ozaka enveloppe. Nga nazaka enveloppe, napesaka moto ya bureau ti tubenga nanu, benga na vie na biso enveloppe napesaki pa besima ote papa encore vie soka fâché. Biso toala baavantage, tomona kosepela vie nsima, tomoni mpe bakanda vie nsima atika bena te. Nalingi makambo na te, tokei. Akumbi. Akumbi nga mama, tokei mbama, tokei do alingi so makambo na te. Tala tofandi siko vie siko akomoloba mbongo na ngai, omoni babiloko yango ya bureau no tokoyeba na Kinshasa, tokokata mbongo. Bon, lelo mpena tikita tikita esili na bato ya bureau, tozonga mpena Kinshasa mpena kaka boye. Mais moto yango aza kaka makambo oyo nazo bafamille mobimba ya vie bayebi yango, famille mobimba. Donc bakombata, moto akombata ye aza te, moto akokombata ye kaka eza Nzambe. Likasa nde ezalaki makasi alors. Ah, wana pena donc nde eza boye, nayebi te. Ifuna tuna bavie nanga batrésor Manzo, mpo vie nanga aza mokongo Trésor Manzo wana okada Manzo obina kotuna King of the London Zete Mavuzi, natuna bavie bamakasi. Tika makambo tomoi na bana oki omoni mambo tomona kaka bongo, mais mingi tolobelela kaka. Na kati ya OK Jazz, ba meilleur souvenir? Bana OK bien, OK Jazz. Na kati ya bana OK, ba meilleur souvenir nini oza nango? Basouvenir eza déjà na vinga na ndima te na obetela Pepe Ndombe. Déjà na vie na ndimaka te na obetela Pepe Ndombe, na ndimaka te na obetela poète Lutumba. Mais lelo bapapa na bakomi bacamarade na ngai oyo tovanda kotama mpe nafai mpe na pale biso okende place yango bima na koma zwa oyo plaisir eza okopande. C'est-à-dire vie nsima azwa kozwa yo befe Ndombe aobengola mpe telema nazobima na kola zwa zwa. Basouvenir ya bien déjà ezali wana, bafungolelanga nzela. En tout cas naza aimé vraiment na bato balingaka bonne musique ya baOK Jazz. Basouvenir eza na voyage na bango mwa trop, na voyage na bango to na beti na bango to na baplaisir ya ebele, mais sauf kaka tozwi nde mbongo te, tozwi mbongo te na mopanzi na mome, tozwi kaka makambo. Wana bata bureau kaka. Te, kozwa mbongo te. Musique lelo etambola na nini? Lelo producteur aza esuki te na Kinshasa, nzolo producteur aza te, mame na yo moko ozosala. Bon, jusque là nga mpe nano nabimisi nano disque te, naosalaka bahommage beti nzembo mona bandeli Ndombe neti na tosala baacoustique mikolo. Personnellement yo, barelation na Pepe Ndombe ezalaki ndenge nini? Wana père ti, wana mina père na nga, masa na nga, donc Bulantulu Pepe Ndombe, papa azalakisanga mpa bakonzi ebele babikinaka mwana na ye. Papa naza tambola ne partout, papa azali mosusu ndenge naza cope moto tokatisa na rapide, tokati mpe show boye, nakei mpe Braza bo asisi ata batienga mwa 1200, etaki petit nanga simba 300 parce que Ndombe aza kosala. Moi ye financièrement azalaki clair. Basouvenir na ye yango moni na bameme album na ye Tendresse, ngambo nazali na direction artistique. Mais album mpe ebima te? Ebima te. Producteur ye moko akufaki, Lando Batibuka, baplein etikala kote kuna oyo basemi. Nayebi ake producteur moko akendaki na poto, azwa album wana, apesa mpe na mbongo po bata studio tosango na RTNC, tobandi yango na Ndiaye. Baguerre ebandi, babandi obundisa mpe kisi ti album elongwe Ndiaye na studio ya RTNC. Producteur apesi mbongo na ye, akufi. Bazali producteur mwana Jean Goubal Erlando, akufi, eumeli moke te. Ale ye moko mpe Pepe Ndombe akufi na ye. Mais album etikalaka. Biso tosalaka disque dur, ezwi bake poto, bateka yango epa. Nasalaka ndenge abeta lisolo yango to producteur wana oyo asomba disque wana, banzembo wana tunga naza nango ya tendresse. Même bana ve Ndombe bayebi te, nayebi te so bazwa mbongo yango, soki bazwa te. Mais na kati ya album wana azalaka na deux chansons oyo ve Ndombe apesanga etake petit, parce que nazosala mosala tro wana, naza na façon mosusu akabelo te. Otya deux chansons, natya chanson moko wana, macopine na nini na Ngombele. Ngombele kuna biso obetaka déjà na nzembo na ye, bangombele, musique ya papa Lutumba ekotelanga na makila, ebimisanga na lenda opa. Mais kote mosusu toyokaka oyo te, batindaka na mboka bamusicien, toyebaka te soki nani bamela e mosusu, bana ya vie e mosusu, bato ya studio, toyebaka te. Bobolandela te, botuna famille ya Ndombe te? Famille ya Pepe, nazalaka na sœur na biso mo tokopekani, eza sœur Chantal, mais azala mingi mpe poto. Bongo Babi Ndombe? Babi azalaki, babi mpe azala mwa trop poto, mais babi ifa yeba makambo yango. Babi nga azelaka nde mbongo, lokola mbongo esa te, yango Kinshasa te, tokobandela kaka te, tokobandela kaka makambo yango, misika ndenge obunga te. Mais album ya le poète ti sikoyo ebima te? Ma prière, album wana ekomaki, bamisu baoteka yango na ba oyo batekela vie na biso Verkis, mais bakola album baza bato ya Angola. Bon, nayebi nde basuki te, mais quand même mama Kelani azalaka na poto, akokutana baangolais, basalisa biso makambo yango, bakoyeba ndenge akorégler yango. Biso esi tobeta, sauf kaka badroit na biso nano tozwa te. Nazwa badroit nanga, parce que na kati ya album wana, ma prière, nabwaka bamasa na nga aza na Allemagne, Jike Monga aza na Munich, nabwaka basénateur Peter Yambela, nabwaka baempereur Jimi Ngindu. Donc c'est-à-dire bango déjà nde bazala, bayebi kaka album ekobima, parce que balandela mpe mwa kote na bango, baza bamusicien te, mais balandelaka mwa bainfo ya musique quoi. Album ave Simaro ezalaki esi tosalaki deya nyonso, tosilisi disque dur, place eza toyebi te. Est ce que eza parce que Lofumbo asala mpe partie na Doris B, apa asala partie, bato basisa mbongo na bango. Soki ebimi bien, soki mpe ebimi te, siko mawa trop. Lelo tomokende na 2 ans, faut tolobela mwa mingi, parce que tomokende 2 ans ya v, 2 ans ya v, il faut toyeba tokosala nini. Alors babiso ba biso tozala biso na basoutien te, oyo apui te, mais ngai de place nateyaka kaka bandeko na so te, bana oke, bato balingaka bakoya, baviloka, batrésor Manzo, bamaître Tartar, bapicho ajaba bayaka, donc bazangaka te quoi, ocomprendre? Alors il faut tosala kaka ke tokosala nini, po ye moko anniversaire eza le 19, lokola da poète azalaki baoba, moto asala biso banzela. Bana baoya ti? Oui, bana soki baoya ezala bien, bana soki baoya ezala bien, na osepela bana baya, bazwa makambo ya papa na maboko, po père na bango ayeba kosolola. Biso tozwi chance, tokopere mpena na bana te. Neti nga peut-être nakopera mwa moke kaka, kokopere te, mais oyo nazalaka nde mingi eza Robert, oyo soki aye mpe ndeni je tout roi mpe nazalaka na ye, mais nakopera lisusu mpe na bien te, mpo nde roi azalaka trop motu, nde azalaka trop Trop mandachante. Mais roi ayebi ke ngambi nakosala makambo wana bien koleka bato tu. Roi ayebi. Koleka mandachante? Bo mandachante akosala makambo bana oke koleka nga, impossible. Akotikala kosala makambo bana oke koleka nga te. Déjà bana oyo nde bapesaka, nde bapesa ye na place, bapesa ye ti elobama te na télévision. Bomona, nga nayebi ke mokolo orchestre apesi ye, c'est bien, mais asali nini? Bobeti nini? Tokomi wapi? Dese ekoki ata balinga moto ovanda nango kaka. Mais namoni nde mikolo batiki mwa makelele yango ya babana oke, tokumbela yango kaka bongo nde tokumbi, ezala mwa bien. Mais sauf eza kaka ke tokutana makambo vie, tosolola le 19, nga na kosala part na ngai nakosala na babolingo naza nango envers papa, nakosala mwa instrument koya, mwa invitation nakopesa. Toza na bar moko ya monene na Lingwala oyo ezali bar wana, c'est-à-dire ye moko vi azaloba soki eza bar oyo mpasi ba babanda masolo na bango wana, nazala kaka wana njwa mambo, napesi musique ave Simaro, bavio balingaki, bavio ya Lingwala, baemile Ngoi, donc bazalazala kaka, ekosala mwa bien. Basolange Mbuzi Somoto, nayebi ke ya soutenir ngai biso mwa instrument bakopesa, parce nga so nabeta musique aoke jazz alinga pena, donc okobina babeka kilo ya Kinshasa, tozala mwa eza mwa différent na bamasa mosusu. Donc papa Tendai, place azali Kasupata likonzi wana, papa Batel Tendai, ye soki azala moto na biso ya bana oke, donc. Tobenga kaka na singa papa, donc toza wana, tobongama. Bozala, bazala, zala, bazala, zala. Un grand merci à tous ceux qui nous suivent. Un grand merci à Bruno Antonelli depuis les États-Unis. À Roger Likombe depuis Genève. Un grand merci à celle qu'on appelle Christelle Louzolo depuis Toulouse. Billet Bina, sans oublier. Un grand merci à toi depuis Toulouse aussi. Hein, à vous tous, un grand merci. Valeur Massamba qui est derrière la caméra. J'ai tout. Oui. Question moko elinga yawa tout à l'heure. Pourquoi Vesi Maro abakolinga nzembo ya frère Edouard? Frère Edouard eza nzembo ya nani? Ya Madilu. Madilu. So aza olinga yango te. Mais biso tobetaka nzembo ya Madilu ti. Non, nzembo ya Madilu oui, mais nzembo wana spécialement. Pourquoi bosepela nango te? Yo nana biso aza olinga yango te. Oh. Ba investigation nzoka aza vanda benga yo nalukaki te, tolukaki. Ah. Eyaki nzembo wana bokolinga yango te. Nga nayebi ke banzembo tu ako accepte bato babeta, mais sauf wana. En tout cas, nazwa mpe chance te ke tobeta moto asengi, mpo biso toyebi ke tobeta banzembo ya Madilu bakupanda, sauf ke nzembo tu ebanda kobetama sauf oyo wana. Wana mpena nakoyeba te, nayebi te parce que to peut-être non, olobi te, na préféré naloba nanga te. Oh, soki eza ya koloba, na koloba ti. Soki eza ya koloba, na koloba. Et puis na koloba yango, elinga kozala bien soki fi azalaki mosusu mpe ndenge naloba imabina te, ezalaki boyeboye. Peut-être boloko aza te, soki nakoloba kaka makambo nayebi te, nayebi mpenza ya nini, donc nayebi mpenza nini te. Mais sauf que tobeta mpe na frère Edouard te. Bosala mpe obeta yango te. Oui, to wana nde mpenza tobeta frère Edouard te. Beta banzembo tout sauf. Biso tobeta banzembo parce que Madilu baza beta banzembo oyo ve asakolele ba Obenit, eza banzembo ya vie. Ozwi banini, baofela banzembo ya vie. Soki mpe concert ya Madilu, azamona mpenza bana mai mpe babeta wana yango. Biso tobetaka ba Si je savais, donc eza odemba, eza style ya musique moko odemba, donc. Mais on reconnaître au moins que frère Edouard epesala kobetama te. Te, d'abord mpo tobeta musique na bana, ngai nazapesa programme. En tout cas, namona mpe moto asenga biso yango, asenga biso mingi Si je savais. Oyo Tarsis Eboka asenga, alingaka nzembo wana fort, Si je savais, na motu na ye John Nickel. Olobaka trop oyo babelela te, motalaka émission yango. Donc John Nickel Kuzerbo, donc à suivre Pichu Kawasi. Nakopesa mpe mbote parce que nazobeta awa tout à l'heure awa, donc nakobeta, je crois, na mars, na mariage moko eza mwa très spécial. Moi soko banzela bavesi moko basala biso, c'est-à-dire moto aza na Poto, aza na Suisse, Doris Masamba, le mokuse de Genève, merci vie. Nazwaki déjà mwa masolo, instrument ya kitoko, tozela kaka jour ya toya kosala. Donc merci na Mamundele en Brazil, donc ya bino yango wana. Nakopesa kaka mbote na bato, napesa ata mbote na bato alinganga lokola ba Suzanne Zoiba donc na Belgique. Natali na France, namoni Gisèle Pulusu, donc oyo bazili koye kombati mais jamais abati. Totombola kaka bendele ya bana oyo ezala bien. Donc sénateur Peter Yambela Mutuza Kisanga, J3 Bibende, donc boza ebele. Patrick Adjaba abongo, Mamimi Mondele ode tosala na Allemagne, donc Bi Thérèse mbote, Guylaine napesi yo mpe mbote. Voilà bato balinganga na poto, bango wana Abm Production. Donc biloko ezobima tour oyo, donc na makasi ya vie nanga Awilo Bumba. Wana mpe kaka na nkombo ya bana oke. Ya bana oke, nasali baremix na bandi na nzembo ya Vejoski. En fait, bana oke wana, licence nango moto apesaka yango ezalaka nani? Bino moko bozwaka na bino? Te, bo ezalaka ndenge ezalaka. Soki deso soki omeli na orchestre wana, soki omeli na orchestre wana. Lokola Manda. Manda omeli na orchestre, soki azala mpe na bana oke te. Mais azwa licence te. Azwa licence ndenge nga napesa licence wana, et puis babeta nga nabotola ya makambo wana nyonso. Obotola Manda? Mpo nabotola yango, bapesaka, basalaki ye décharge, ata na mokanda balakisaki ye papier yango, bapesa ye nini, bapesa yango na monoko ti ntango dese ekoki, tobotola mpe kaka na monoko ti bongo te. Misiki etambolaka bongo, efo mwa vulgaire moko ezala banini, otie totie, epesamaka ndenge ozopesa. So ozopesa mwa na ndenge ya bien, bazwa mpe na ndenge ya bien. So ozopesa na ndenge ya kiyanke, eza kokesa bato na ngai tokuti. Ngai nazosalelaka kobanda 2003 ti na ba 2000 oyo tosisaki na vie, naosalelaka part na nga wana, ocomprend? Donc part naosalela yango wana, eza orchestre na ye te. Ye nde akozala gentil so nde jetu ndeni. En tout cas, akoki sumaka mato, bozwaka orchestre na bino, peut-être ekozala bongo. Lelo mpe esimba te, parce que moto akoma dia na coin na, akoma olia mpenza ndenge azoyebi kaka. Ye pa olia na coin na ye. Ye pa alia na ye na coin na ye, c'est mieux alia na ye na coin na ye, ezala bien. Topesana bachance, mais il faut tobengana nde, mpo ngai toza kobengana, mais tobengana lisusu te. Mpo nini? Nayebi te soki tobengana te mpo na nini. Bowelaka bana, ok. Toyela bana, ok te. Bon, ngai si natali plusieurs fois ntango asala baalbum na ye, je suis soki nini, naza koleka mpe na mokumu nde naleki mpe na ya bwens anonsenga mpe na beti, mais ngai banda asali bana, oke kumu olekela nga te, kumu ezala bien so. Yo otieli libaya te, oya nde? Otieli libaya te, eza mouvement moko, yaka compagnie moko. Nalandaki, alobaki bien. En tout cas ezaka eloko moko ezala bien, ezala bien mpena. Soki tomonani, esala bien, naosepela. Soki mpe le 8 mars ozala place obeta, obengi nga na koya, parce nga programme ya Ye apparemment aza na soutien famille, hein? Nani? Ye Manda Chante, mpo oyo olobi Salomo aza manager na ye te, omona te eza ja sini moko makasi. Soutien famille, famille mpe eza monene ti mona wana soutien bana obia soutien ya famille, yebi soutien famille. Oh. Mais mwana mpe aza na kati ya famille te. Manager aza na poto ti, Salomo aza na poto, corona mpe yaka te ye. Okati ezobeta biso, toza nde Kinshasa, to il faut tofonctionne ti okopani te. Oh, zolo soutien famille eza te. Nayebi kakenda kotala mama ndenge biso tokenda kotala mama, okopani mama kelani, tokenda kotala ye. Donc d'abord mwana vie nsima moko aza ye, tozali kuna orchestre, l'orchestre na bango, Dadi Basi, place azali, apesi yo mbote. Oyo etalaka mpe Joskit. Wana soldat. Oyo etalaka mpe Joskit. Bibo, oyoka makambo nga na kotala vie Joski te na sens nini? Nga azali na orchestre, bapianga suspension mpo na vie Joski. Comment ça? Na voyage, nakenda cope mo na Braza, bato ya mayele balekaki trop na orchestre. Je toaki Braza, mais vie Joski, bato ya poto bazalaki na Chakembo, bautaki Gabon, babeta concert mo na Gabon, après bakita soki mpe Point Noir. Nga nakende kaka Braza, bamasolo kaka ndula yango ya bandule mosusu, mais nakende na bango te. Mais nazonga kaka boye, jour nazongi, 2 jours bafe Josi bakomaki avanga nga na ye oyo ya nsima na mama, babenga na bureau, apesi nga lettre oyo suspension na voyage na Joski. Nayebisa même vieux Joski abi: ah ve, nga bapenga suspension mpo na yo, natikala kobeta na yo te, namona nanga nini yo te. Abi kaka: ah, ya solo, makambo eleka na okesa, oui. Donc bapesaki yo suspension parce que baraisonnaki ke yo voyageaki. Nakei lokola vieux Joski auti poto, akokita na Braza, bazali na Chakembo, bakokita na Gabon, Gabon abeti concert, baye Braza, babulaki nga nakei koaccompagne bango. So ezalaki interdit parce que de toute façon oza parmi ba quatre na administrateurs. Barèglement ya baorchestre, namona eloko yango te. Bon, sikoyo mpani bapesa? Nayebi nanga mpe te, natika nga na neti nga boye, navandi nanga te na mpe Joski boye, tobandi makambo orchestre te. Mozwa suspension mpo na ye? Nazwa suspension mpo na ye wana, baka mpe nsima bato nde babetaka lisolo wana. Et puis bato wana naotanga bakomona bomba te, mpona biso tozali na trois personnes, moko akufa ne virex vie mojosi kutu koloba te. Vie mojosi azali na bureau, mais azalaki na charge komatisa mwa banderole leka na bureau, nazwa lettre wana mpo moto asala makambo nyonso ezali vie na biso. Wili Tafa mbongo, Wili Tafa makambo ya lupanga vie nsima, Wili Tafa makambo ya voiture ya bamécanicien, Wili Tafa makambo ya bamusicien, Wili Tafa ekomi kuna makambo ya biso masanga orchestre komela mpena bwi. Mais Wili Tafa moto azwi chauffeur ne moto ifa azala ese eza na sens soki otelemeleli kaka viave tomboki. Ah, lititi esala. Oyo esala te nde nga aza basuspension mona baorchestre, eza ya basuspension moko ondima kutu te. Ona biso tu tokufelaka bato, ona nakufeli tata mwasi oyo akufeli, mais Wili Tafa akufela papa matanga na yolo. Bon, olobi bamisa tu tozala matanga Wili Tafa. Bon, edépenda mpe na moto ya motu ti déjà yango yanga na tozokokana te mpona makambo ya suspension matanga no na yo ya na nga te, naya pe te. Ntango naya te mpe nsima mpe nabenganga biso tu, oza mwana na nga, mais otienga likasa na liso mpo ani mpo yaki matanga Wili Tafa te. Suspension validé, donc bavalide yango mpena pepele. Nga soki eza so napemi mpe boye, bana poto bazali ti barenforce, donc onde na remarque so bapesi suspension, donc barenforçaka nga makasi epe komisanga te ti ocomprend. Donc mamelaki suspension mpo nake matanga ya mutu te. Ata tokana bongo, mutu efake na matanga bani, nga nakufela bino boya bamatanga na nga, bamaster, batata mwasi, baoncle, bane, namona mutu te. So place tovanda na suka nde tokokopana bia, tozali mosika, c'est-à-dire makambo wana aloba no oyo zolo nayebi te, famille mobimba ya Vesimbango bayebi yango, orchestre na biso mobimba bayebi yango. Babaya tokomi na batansuka, ata batansuka tokoloba te, tokufa na makambo na mitema. Moto aboma bana oyo eza ve na biso Wili Tafar. Balinga o vieux Patrick Mangasa nga mkola suka vieux abenga na téléphone auti Angola na ye, vieux abenga na téléphone, j'ai tout oza blessé te papa, naza na chantier, chantier oso osisi kuna tokomona yo parce que naza besoin mpe oza mwana na ngai, yaka na ndako tosolola. Natali bina bona sisi mpe na chantier komi basesaki na ngai ya boye, nazwi numéro ya vieux, nabenga boye, namoni Patrick Mangasa ya mbinga, vieux na nga. Alors j'ai tout, ah papa, zeli yo kutu ti sikoyo nanu oye te, biso tokomi na nsele, naoleka lobi. Lobi na ye na isange pale na ngai, batieli nga contre bulo, vieux abi alali. Makambo nga nasali ebele pa vieux Simaro, nandimi te mosusu miseni ya kosala yango mpenza nde toza ya kala te kua. Nga nasali na génération biso nde gode kaka, foluka mpe gode omona ye, mpo moto akoleka na makambo kaka mike gode kaka. So d'abord basalaka eloko moko na kwesa wana, ngai na gode fo toyokanaka te. Bapeti ya vieux Simaro bazalaki wana, ngai na gode fo toyokana te. Oyo asali ta kotela, oyo azosali ta kotela, bo ngai azali na motu ta kotela. Ngai soko moto akakotelaka vieux moko, toka mpe toyimbisi me na suka nango so afandi ye moko mosu se bofandi na vieux Simaro, bomoni makambo osolo makambo mosusu. Non, kolanda makambo eza makambo orchestre, mais eza oza chef quand même, faut tosala obongo mpona miso ya bato balinga biso batalaka yo ya chef, tosala obongo omwa nde tozonga bwape mwana suka epakolos. Mais ntango ozonga bovandi so bene vieux azongisi na esprit nani? Likasa. Likasa esilaka te, esili ti biso ye toza tocontinue. Bientôt Basiliko dans la peau d'une autre, bozwa bapeti nanga badols bayembi kitoko, bamasa bayembi kitoko, donc bafaute ya komelisa acoustique, mais tozobunda bendele ekweya te. Le 19 eza jour anniversaire avec Simaro, toleka na famille na esange, tokosala oyo tokosala, tosololi na batata mwasi, tosololi na bamama bano bazwa sur place mpe tokosolola. Après wana, le 29 ezala 2 ans vieux Simaro. Liboso ebebisaki mwa activité esalamaka te parce que bamaladi eyaki, bacovid eyaki na makambo nango, donc ni eloko elekaki te. Espérons moi que cette fois-ci organisation ozala bien, parce que na oyo liboso banungunungu elekami makasi, elobamaki makambo moko bien te, bambongo mosusu emonani te, boye boye boye. Makambo ya mbongo etalaka bango, biso okipe mbongo te. Ngai na okipe kaka eza lingwala, eza siège ya vieux, apesa miziki oyo mpenza vieux aza apesela bien wana. Ngai nini na ngai yango wana, ngai nango bapréféré ke napesi miziki ya bien, bato nde bavanda mpenza. Ah, wana nde tokopane ke ya makambo bapesa mpena condoléance na kotobokata te, pardon, na président Josar ya Josar, condoléance, condoléance na famille azaleko mobimba. Donc toza même moral quoi, parce que Zaiko apesanga déjà cop opani, papa Josar apesanga cop mwa sekema nde nibenga jetuti asala mwa eloko wana kolomba mpe bafuti nga cachet mwa dia babolingo wana, hein? Donc voilà quoi, condoléance na famille azalaki mobimba. Donc voilà, merci beaucoup. Bien, famille ya vieux Simaro nde tokóma na suka, bwaka bafleur. Ouais, bafleur nabwaka mingi, nabwaka na mama Kelani aza na Kinshasa, mbote napesi yo place ozali. Nakopesa fo napesa na roi Kuba, donc roi, mbote place ozali. Meme Kiadi place azali, mama na Mireille, napesi ye mbote. Napesi meme Malata, mama na Ornela Kibonge, napesi yo mbote. Donc napesi vieux na biso fidèle, papa na Dodie, napesi mpe vieux Mbaki, donc napesi mpe Nanu Mbaki mwana baneva vesima, tokola na bango na pale esika moko. Didie Manjango Mojakwa, napesi yo mbote. Funde Bishop, donc mami, donc mande yango napesi yo mbote wana, baniese ave Simaro, okopane. Voilà, napesi mpe Nancy Kuba place ozali. Donc voilà, nabosani te mama Jeanne Mbole, napesi yo mpe mbote, mama Elonga. Donc, merci beaucoup, merci beaucoup. Mesdames et demoiselles et messieurs, nous sommes à la fin de cette émission. Merci de nous avoir suivis. Un grand merci à toute l'équipe technique de Congo Mokili Télévision dans son ensemble. Et nous disons un grand merci à celui qui est derrière la caméra, Valère Massamba. Un grand merci à Imak Makengo, Caprice Lokwa de management, Anel Kabafosset et celui que j'appelle la colonne vertébrale, Ado Yue. Un grand merci à vous tous, un grand merci à tous ceux qui continuent à nous faire confiance. On se dit au revoir ici et on se voit pour une prochaine fois. Shukrani. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation Dole, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. Il a également organisé plusieurs séances de sensibilisation contre cette pandémie. Des outils aratoires ont été distribués aux habitants dans le 56 avenue et des séances d'évacuation des déchets ont été organisées dans différents marchés de Bukavu. Dans le domaine social, la Fondation Didier Okito a apporté son assistance aux victimes de plusieurs cas d'incendie enregistrés dans la ville de Bukavu. Ceux de Nyamugo et de Founou n'ont pas été oubliés. Au chapitre des infrastructures, le pont Wecha reliant la commune de Bagira à celle de Kadutu a été construit. À cela s'ajoute le pont Rukumbuka reliant Igoki à Nyamiera, le pont reliant l'avenue Chai et l'avenue Igoki, ainsi que le pont reliant le camp Bien-Aimé à Essence Major Vangu. L'escalier de l'avenue de l'hôpital général a été également construit. Didier Okito a également apporté sa contribution dans la lutte contre l'insécurité à Bukavu avec l'installation de projecteurs solaires dans plusieurs coins de Mohungu et de Nyamugo, quartier théâtre de l'insécurité. Pour permettre à la population d'avoir accès à l'eau potable, le vice-ministre de l'économie nationale et patron de la fondation Okito a également construit des bornes fontaines à Kalingira, dans la commune de Bagira. La belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Didier Okito a apporté, une fois de plus, sa pierre dans le développement de la province du Sud Kivu.